Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini otubombeli ba. Zalilo Kosu na jouir responsabilité mon néné na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotali sa na ma pepe congolais vérité tombo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koebi sa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo pe to loba to lakisa bango bo solo po ete mboka na biso ekende liboso po ete ba peuple congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino bayebomesana kolanda Radio Zoomelmail. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino ba emission na bino obomesana kolanda mokolo na mokolo. Kasi ya mbote topesa emission na bino emission na biso po ete bokoka kolanda yango na mokolo ya lelo. Radio Zoomelmail na nzela ya ngai mama Rosali pe papa Roger tozali na message moko ya kopesa bino oyo message oyo babengaka yango ete le message de réveil. Soki tolobi le message de réveil ezali bongo mpona bana ya Congo nyonso bakoka kolamuka na esika oyo babandaki kolala pongi. Kasi message yango ezali se kotalisa moto moko oyo ezali na esprit oyo bazali kobenga yango esprit ya diabolos. Me moto yango po boye baye malamu yambo teto presente bino ye na kobetela bino nano mwa lisese. Bandeko babolingo boyebi ete na tango ya kala tango Israel ezalaka na roi moko oyo roi ya sage oyo babenga kae na kombo ya Salomo. Ezalaka mokolo mosusu kaka ndenge roi azalaka kosambisa bato amona kaka na mbalakata bayeli ye kamoko ya basi mibale. Tango bamemeli ye kawana ya basi mibale batandeli ye yango likolo ya mesa. Ka yango ezalaki nini? Mama moko na maternité azalaki na moninga na ye. Baboti bana nyonso tu bango mibale. Ndenge ezalaka ete soki basi mwasi ya boti avandi na mwa chambre ta mokolo moko bien mibale na hôpital po ete docteur atala ya état de santé mwana pe alobizonga na ndako nde basi mibale yo na babandaki kozela baboti bana na bango. Me ekomaki na butu bandeko oyo mosusu pongi elekaki alaleli mwana na ye pe abomi mwana na ye ntango aye koremarke azwi mwana na ye abombi ye mosika akamati oyo ya moninga ayibi. Tango moninga ye kolamuka na pongi alobi te oyo ezali mwana na ngai babandi discussion. Kosala discussion babandaki kosala bato balobi likambo oyo ifoto mema yango epai ya bazuzi. Kaka ndenge bazuzi bavandaka na babiro na bango bamona likambo eyeli bango. Tango bazuzi batangi bamakambo wana balobi oyo ezali na niveau na biso te ebongi grand maître ye moko azwa yango po ete atala grand maître nani Salomo. Bazwi dossier wana bamatisi yango na likolo epai ya grand maître Salomo. Tango baye batandeli ye
likambo yango Salomo atali. Atuni mwasi wana ya liboso alobi mama problème na ezali nini? Alobi mama papa Zuzi ngai ndenge nazali awa na bota ki mwana na ngai. Tango na boti mwana na ngai wana sikoyo mama oyo ya moibi ya bandiko loba tango na boti mwana na ngai komi na butu makasi tolali moninga oyo aye ayibi ngai mwana. Tango ayibi ngai mwana na tango na lamuki na ye komona mwana na ngai na maboko na ye yango na probleme na ngai ezali ete il faut azongisela nga mwana na ngai. Zuzi alobi nde boye ayesi kokotuna pe mama oyo mama eske makambo mama oyo alobi ezali ya solo? Mama oyo kolo mwana alobi papa Zuzi mwana oyo azali ya ngai po ete ngai nde moto nabotaki ye makambo oyo mwasi oyo azali koloba ezali bongo te mwana oyo azali ya ngai. Zuzi avandi Salomo roi sage avandi atali sagesse ya nzambe ekoteli ye alobi bon tellement ye olobi ete mwana oyo azalaki ya yo oyo mpe alobi ete mwana oyo azalaki ya ye. Alors namoni eloko mosusu tokosala te nazali kokamata mwana oyo nazali kokata ye na katikati napesa moko eteni mosusu eteni. Mbala moko mwasi oyo ya moyibi alobi sala kaka ndenge wana po makambo esila. Mama alobi ete kolo mwana alobi papa Zuzi nayebi pasi oyo namonaki mpo na mwana na ngai 9 mois na libumu nasufraki mpo na mwana oyo nakosepela kutu pesa ye mwana oyo azala na ye ke namonaka ye na bomoi ke okata ye. Mbala moko sage nani Salomo atali alobi bon kolo mwana ezali yeyo yo mama oyo ezali kolo mwana te jugement esili mbala moko. Pona nini nalobi likambo oyo? Soki nalobi likambo oyo bandeko nazali kotalisa yango mbala moko epai ya Vital Kamerhe. Bandeko Vital Kamerhe azali kose komporte lokola mama oyo ayibaki mwana ya moninga azali kotia monoko makasi jusqu'à ce kake kondima ete bakata mwana po ete bapesa ye pe eteni po ete bango nyonso tu bazanga me Zuzi azalaki mayele. Makambo oyo Vital Kamerhe aza kosala boza komona meme azali koreklame ete baelektio yango baboikote yango sisagi babandela po ayebi ete azwaki te azali kolinga sikoyo aparalize baninga mosusu oyo bamerite ba effort na bango. Mais Vital Kamerhe ndenga azali na boye bakayete akosambwa pe akotikala na soni na banzi ete ozalaki message ya makasi na pesi na bana ya Congo bososola na oyo na uti koloba. Papa Roger na ebite soki ozali na likambo ya koloba. Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Mama Rosalie na kuebisa yote. Moyibi akotika la kaka moyibi. Pe moyibi ndenga zali wana eza la situation komi ndenge nini. Eza la taba bimisi mbeli ya ngoro balobi ete. Loba ya solo po ete no kite toko buma moto ya zali kokosa. Bandeko moyibi atika la kaka kategorik. Ndenge bozali komona Vital Kamerhe. Bomoni ndenga zali ko beta mutuba nini po ayebi ete lokola zwa kite azali ko sala nyoso po ete justice eloba ete ba election na to boycotter ou bien ba sala gouvernement ya union nationale eloko Vital Kamerhe azali ko luka. Mais to si to timbelie ba peuple ba timbelie victoire ya Joseph Kabila a mérité yango akokamba mboka bandeko. Vital Kamerhe amata akita akotika la kaka moto oyo ya lokuta pe akotela misu pe akotelengana bandeko. Message oyo mama Rosalie uti kopesa na bino bana ya Congo ezali clair. Basi oyo mibale ezali lokola Vital Kamerhe na Joseph Kabila ya Jean Koutou ye moko sikoyo
bomoni makambonga sa kiti si mongongo akomi kolemba po ete ya jaye moka comprendre ete malgré ba numéro nyosu ba salaki ya jaye ko comprendre que non vraiment to beti ba tactique nyoso mais en tout cas niveau ango ezo simba kaka te mais Vital Kamerhe lokola azali a soifé de pouvoir azako luka kaka na ndenge nyoso mais nzambe ya koyokisa ye soni ya kotikala na soni akotambo la mataba parce que oyo azali kosala ezali nde lokuta azali ko organiser ba conférence de presse ba makambo ndenge na ndenge bandeko Vital Kamerhe akotikala na soni ndenge toye ko mo ndenge mama Rosalie apesi exemple oyo ya Salomon ndenge kaka makambo tozali komona entre Joseph Kabila na Vital Kamerhe. Vital Kamerhe azali lokola mama oyo ayibaki mwana ya moninga pe azali kosala kaka ete bakata kaka mwana ngo pe makambo esila nde Vital Kamerhe. Mais Joseph Kabila avandi kimia po ayebi ete ye azali kolo eloko. Mais Vital Kamerhe lokola ayebi ete azali kolo eloko nde azali koluka ndenge nini akoki koyiba oyo leloko baninga bamoneli pasi yango na bomoni ba makambo nyonso za kosala. Communauté internationale eza ko tia ekuto ata kate. Mais bomoni kaka ba makambo nyonso ya za koluka. Mais tozali koloba ete to promettre bino bokomona akotikala na soni. Mama ozali na zongiseli yo maloba po ete to banda emission na biso ya pokwa ya lelo. Merci mingi papa Roger pona ko zongisela ngai maloba. Bandeko bambo lingo pokwa ya lelo na banzi ete bozali ebele pona kolanda emisyon oyo toko pesa bino na pokwa ya lelo. Emisyon ya pokwa ya lelo ezali bongo tozali ko pesa bino suite ya emisyon oyo tosalaki mokolo mwalobi oyo ezalaki bongo ya ndeko oyo na kombo ya Alain Barakuda pe na moto na ye ya molili oyo babengi bongo na kombo ya Honoré Ngwanda wa Mvene Ono. Bandeko babo lingo ezali pasi mingi pe mawa. Soki jusqu'à présent ba peuple congolais bazali ko comprendre kaka eloko te bandeko. Na lobaka yango Ebongi kutu ndenge tolongwe na ba na mboka na biso Congo to komia na poto il fallait mayele na biso ezala multiplier même fois 10, même fois 20. Mais nazali komona, plupart ya ba Congolais, tango bazalaki na Congo, on dirait bazalaki mwa mayele. Koko me komi bango na poto awa, oliba bakisa mayele yango bakomi lisusu bazoba plus plus. Bolimbi sa pona terme wana me bakomi penza babolole plus plus. Pona nini na lobi boy? Bandeko ezali impossible ndenge ke lelo soki oza komona ba Congolais o bazali na poto na ba pays développé ndenge bazali ko raisonner ezali ko pesa pasi pe mawa. Raisonnement ya ba Congolais ezali ko pesa pasi pe mawa. Pona nini na lobi boy bandeko? Congolais wana poto azali kaka soko yo yebisye. Ndenge zali wana. Oyebike. Kabila. Atiraki garde du corps na ya kufi. Wana moni Congolais mbala mongo. Abandi koloba yango. Abandi sa même a verifié. Ba makambo mingi zali koloba mana poto abandeko. Soko zui meme na moto aza na Congo. Tango yebisye. Tango mzusu moto Congo obanda meme ko pose oba question. Po alinga ayeba ndenge nini likambo ezali boye mais awa bato a poto jamais eloko ekamwisaki biso bandeko batata mibale bakendeki na studio ya Boni Tongomo oyo bomonaki lobi tolakisaki bino batata wana eloko ekamwisi biso na makambo nyonso babandaki koloba Boni Tongomo mpona ye olia zala na esprit ya journaliste po ete na tango yo journaliste ozali kosala emission bato bamemeli yo problème journaliste akomaka lokola juge
tango moto azali koloba ye il faut zalaka na ba mituno ko banda ko tuna ye pona na litambo azali koloba soki ezali ya solo ou bien soki ezali ya lokuta mena tango wana bandeko bonito ngomo esprit nyoso ezalaki bloqué azalaki ta ko ye bateke atuna ka ba question to ebite soki ezalaki eloko moko basi ba yokana ki yango avant émission po basala bongo lokola ba bandaki ko préparer quelque chose pona ko détruire bon moto ya Joseph Kabila na ba élection mais nzambe ya confondre bango bandeko oli boni tongo tongo mo azala concentré pona ko linga koyi baba makambo ndenge zali ko leka po ete tango biso to landi émission yango to lobi mais boni tongo masali mosala na ete po azalaki na ba question ebele oyo ezalaki kosenga ba réponse na makambo oyo na ba image oyo batiaki me boni tongo mo lokola azalaki ambuye bomoni moto mobimba mpo na ye bayeli ye ba image ya moto akufi mpo na ye kaka mwasi kitoko boye alobi likambo mwasi kitoko plusieurs fois bandeko nazoyeba te ntango mosusu lokola amonaki ba image wana ndenge mwana mwasi oyo eme lokola bamemaki na salle de morgue tango balongoli ye bilamba nayebi te soki boni tongomo ndenge amonaki wana motema na ye ezalaki neti akufa bandeko mwasi kitoko boye mokeboke mwasi kitoko boye me oza kozwa kaka ta ya koloba mwasi kitoko boye zwa ta mpe ya kotuna bamituna na baimage oyo bamemeli yo bon tokomprenaki ntango mosusu ezalaki kampagne oyo bobandaki koprepare mpona kodestabilize Joseph Kabila po ete na baélection bato bavote ete mais bomoni ndenge nzambe akonfondre bino boni tongo mokanga mwasi kitoko aza kozongela yango mbala ebele mwasi kitoko bandeko na moto asa akufi me ozo komona moto aza na bomoi aza kolula kaka mwasi kitoko bandeko boye naza yebi te soki mpe ntango babandaki kolakisa baimage wana na ndenge ntango balakisa kota ya bolumbu nayebi te soki eloko na ye telemaki ya bamibale parce que ezalaki kokamwisa meme na ngai moko mama ozali naloba me ndenge nini mwana mobali journaliste oyo aza komona bien moto azali ebembe me ye telemeli kaka mwasi kitoko azongeli yango ata plus de 10 fois mwasi kitoko boye ntango bakolakisa baimage wana kote ya salle de morgue bandeko ntango batiki ye bolumbu bandeko na banzi ete place azalaki bombase eloko nyonso etelemi ezali pasi mingi mpe mawa bandeko ba bolingo sikoyo tozali kokota na kati na masolo na biso na ba image oyo bomonaki ete balekisaki ya liwa ya eme oyo ndenge bamosusu bazali koloba eme Kabila mpona eme Kabila wana bato mosusu bazali koloba kaka bomonaki bapreuve te bapreuve ezali po ete bomoni na mairie kutu babengaki eme Kabila mpona eme Kabila lokola babengaki kaka eme Kabila nde balobi bomoni ete wana ezalaki bapreuve mais mpona Joseph Kabila lokola babengi ete Joseph Kabila wana balobi bandimi te mpo omona ete bozoba ya bakongolais esika ezali mpona eme Kabila lokola bakendeki na mairie mairie ekonfirme kombo na ye balobi ke wana mwana ya Kabila wana batikali ata koloba teke bon tolingi basala test ADN mpo ye bakonfirme wana balobi te mais sikoyo pa Joseph Kabila oyo azali kutu na batre ya papa na ye oyo ndenge ezali kolakisa na makambo nyonso me wana nde batelemeli me bandeko ngai sikoyo nakotuna ye motuna moko wana ezali motuna na ngai ezalaki kutu na kati ya sujet émission te mais eyeli ngai sikoyo nazali kotuna natali video wana malamu namoni ndenge nini famille ya kote ya eme Kabila wana bayaki mais eloko ekamwisinga bandeko telema lokola bakongolais bazali kaka bato ya basentima natikali komona te esika ata moto moko atuni te alobi ete ebongo na feti wana mama na eme ayaki te mpo na nini ifale ka meme bobanda mpe kotuna mpo bino bolobi ke mwana Kabila mais sikoyo bozwi ta ya kotuna te me na feti wana mama na ye azalaki wapi lokola bozali bato moko bozali kaka baveugle bozali kaka bato moko ete soki bosi boyini likambo bobandi komona kaka ata bayelina likambo oyo bomoni ete ezali
malamu oza komona kaka mabe. Alors que ba irrégularité zala ki mingi o bokoke pe ko se poser question na o etali pe bon moto ya soi-disant aimé Kabila. Bande ko ba bolingo. Nako kota sikoyo na kati na sije. Tango tolobaki na bino ete. Makambo ya mwana mobali oyo Alain Barracuda. Ezalaki ku monte ya ngwanda. Tomoni ndenge bato. Ba mosusu ba komi na ba reaction na bango pona kolobake. Ah non ngwanda koki kosala likambo ya boyete. Pona nini bozali kokosela ngwanda makambu bandeko eseki singa mingi. Ndeko. Pona likambo ya salami. Wana ndoko kiko loba ete ngwanda kokiko salabo ete na intereni ni ngwanda kokiko salabo ebandeko. Me, pa makambo bino bozaliko loba na zaliko mwona bino ndire bato mwoko mitu ezaliko salate. Yo kanisi ngwanda. Po asala likambo yo. Yo kanisi intereni na ezali nini. Intereni na ezali ete asala yango sima aye bandeke nini yako detwire personalite ya Joseph Kabila. Bandeko. Na koye bisa bino. Bino bato bozali koloba intere na ezali nini. Mena koloba na bino siko yobwe. Tango ya deuxième république. Tango ngwanda itilizaki mwana mwasi oyo azalaki collaboratrice na ye. Po achela. Meshe Munongo Godfroy. Poison. Bo mitu na siko yo. Intere ya ngwanda. Ezalaki nini nakati. Tango ya itilizaki mwana mwasi wana. Kolaboratrice na ye. Po achela ye. Achela lenge madulia. Poison. Intere ya ngwanda ezalaki nini nakati. Tango ya itilizaki mwana wana po akende kochela meshe kisanga roje. Poison. Intere na ye ezalaki nini nakati. Tango a utilisé qui moi na moi si on a qu'un décoché l'angouz carlibon poison. Oh bon mon ami Mikolo ya souka ndenge ngunza bebaki. Intérêt ya ngwande zala kini nakati. Alors bandeko. Avant ya koloba likambo il faut qu'on kanisa. Tango bino bozali koloba ba makambo bozali ko bosa na ete. Lelo ba makambo bino bozali koloba. Boza ko bosa na ete. Ngwanda bomi bate belé nakati na Congo. Mais lelo pona ko kamoufle. Bozali ko yela biso. Ah Joseph Kabila bomi batebele na Congo kaka ba histoire ndenge bo inventaka yango na bomoni et nzamba azali ko confondre bino bandeko. Soki ba makambo bino bolobaka eke nzamba azalaka pour bino na ba election oyoko Joseph Kabila alingaki penza kende. Mais lokola bosalaki ba campagne ndenge nyoso boye ko mona ndenge nini Joseph Kabila peuple alingi pe a gagner yango. Jusqu'à ce que vos bandits kokosa et des tricheries ezalaki boke ko utiliser même ba monseigneur Mosengo ko komela ka bango ba lettre ko tinda na ba fax ko forcer ko atanga lettre ezali passe mingi pe mawa pe ba mosusu balobi ete bino bolobi ete ba intimidaki monseigneur Mosengo e bongo communauté internationale tango bazali ko loba ete ba irrégularité ezalaki. Nani intimide bango. Me bandeko. C'est normal. Yo si yo mwona election ni na Afrique. Oyo balobi te election l'équipe bandelite. Souka irregularité ezalite. So yi totali bien ba irregularité wana. Banani ba bandeko bimisa yango. Kaka bino moko batwa idepes. Bo bimisi mobulu na kasai. Bo beti batwa kasai. Bo ke yiko tumba banini ni babilete de vote na kananga. Banani ba bimisi yake yon. Kaka bino moko batwa idepes batwa opposition. Bon mani teke ba mobulu niyo sotuwa na bozolo ba. Kaka bino nde moto bo bandaki yango bo bimisi bimisi yango. Alors avant ya kolo ba mamakambo. Bo talaka ba mamakambo bozali kolo ba. Po lelo soki balo bipe tribunale salama. Public ma peple niyo so vanda. Bo bozala bato bo koko longa te po ete bo koko kweya. Po ete bozali pe na ba elemate bozali na ba prevte. Oye bo koki lelo ko banda ko se justifiye na makambo bozali kolo ba. Bandeko. Na eko zonga siko na kati na likambo yo bandeko. Mwana mobali oyo Alain Barracuda. Azali mwana mobali oyo azalaki deja itilize. Na masolo oyo ya liwaya
mwana mwasi babengaki na kombo ya Aimé Kabila. Ba itilizaki mwana mobali o barakuda pona nini bandeko bola ndali solo malamu. Ngwanda bandaki koluka moto moko oya kokaki kozala proche na kati ya circuit Joseph Kabila. Po alinga sikoyo asala ba makambo na ye o bandai ko préparer si s'agit ya ko liquider Kabila, si s'agit ya ko sala ni po ete depuis ba pesaka Joseph Kabila bokonzi na 2001 ngwanda mona kanetyo ndire ba chaka embeli na motema. Bo mona kandenge nini ya bandaka koloba ke a ndenge zaliwa na mboka na biso ezali mboka moko etonda basekele mwana ndenge ba pese bokonzi ya kokoka kongote kongo ezali na basekele bele ba makambo bele bele me lelo nzambe ya konfonda ye apesaka Joseph Kabila inane ya lobito kotala soki ya kokoka me lelo Joseph Kabila yeyo azali kotenir pe asali ba makambo minene esali ngwanda soni lelo bande ko babolingo tango Joseph nani ngwanda asali ba makambo wana niyo so bandaki ko etidye. Ndenge nini akoki ko sala pote akoti sa moto moko na kati ya circuit. Oyo moto wana kokaki ko zala posha ko mapenza pembeni. Ya libota ya Joseph Kabila. Opre ya Joseph Kabila. Nde ayaki ko sala. Tu moto moko nda yaki ko ebisa lobi nazala kana peti nanga nazala kana moto nangai moko moto ana azala kana circuit makasi na kote ya bana ya Kabila me mwana ya Kabila na kombo nezali Aimé Kabila bande kobola ndali solo yo malamu nde ngwanda azalaki koluka par tous les moyens. Ndenge nini akoki kobanda kozwa ba information oyo ezali na kati penza ya famille ya Joseph Kabila. Nde baye koyebisa ye balobi ezalaka na mwana moko boye kombo na ye Aimé Kabila. Selon ba information mwana wana azali penza mwana ya Joseph Kabila. Me toyebi type moko boye afrikantaka ye. Type wana afrikantaka ye. Yende moto. Azali moto oyo. Azali proche. Ya Aimé Kabila. Type ya ngonani. Nde moto wana yebi singwandake. Kombo ya garso ngo ale barakuda. Ngwanda tango ayoki boye bandeko. Alobi c'est une occasion. Ngwanda sala recherche ya Alain Barakuda wana na ndenge ya kosakana te. A plaça batu ba ti. Lokola ngwanda zali na yekaka moto soka zali koluka likambo. Azanga ka kozwa yango te. Aye kozwa contact na Alain Barakuda. Nde abandi kosolola na ye. Tango babandi kosolola bandeko tango Alain Barakuda azalaka na Aimé Kabila azalaka na idete ke abala mwana mwasi wana bolanda histoire oyo malamu bandeko ba peuple congolais pote ba manipuler bino ya mingi me bozali ko comprendre kagate tango Alain Barakuda azalaka na mwana mwasi wana azalaka meme na likanisite ke abala Aimé. Ye problème na ye azalaka pembeni ya Aimé na esprit ya ko China. Aimé ko benda ye kaka ba bien na ye. Mwa ba mbongo ba nini. Donc ba bandaki ko vivre na modèle wana. Oye zalaki kaka ke. Ta soki Aimé ye tango mosusu. Soki tango mosusu ale wana ke ye pa Aimé. Ba vandi akoko tango mosusu. Akoko sala tango mosusu. A passe 2 jours ou bien 3 jours kuna me. Ba bandaki penza ko vanda. E pa ya Aimé Kabila wana te. Nde siko tango ba sololi na ngwanda bandeko moto ayaki kokotisa Alain Barakuda ideke il faut sala mariage na Aimé ezalaki ngwanda
parce que tant apesi aimé mission apesi ale mission aibisi boy alobi petit na kolinga ete bosa la mariage mema mariage wana ngai mokonde mutu na ko s'occuper na makambo tu ba mbongo ya libala ba makambo tu ba nini ngai moko na ko s'occuper na ngo me ezali mission nga nazali ko pesa po ozala proche oko mapembeni ya mwana mwasi wana po ete ngai nazali na besoin ya ba nouvelle nazali na besoin ya ba information ngwanda lokola zalaga moto ya lokuta bandeko na mona katango musu azalaga lokola nyoka oya kosaga Adam na Eve ne bandeli a sololi ya kotisi ya ale barakuda moral ale barakuda wana aye kondima tango aye kondima ngwanda zwa mbongo apesa mwana mobali wana tango apesi mwana mobali wana ale barakuda kende pa ya eme al yebisa galobino il faut tout ça la mariage aimé wana kutazalaga penza prête té na likambo ya mariage wana azalaga penza prête té na yango mais ale barakuda non moni ndenge zali wana tozali mosi na mobali ko vanda boeza bien té nga na lingike to bala na tozali sika moko na za prêt il faut na bala yo donc après ça likambo ya mariage wana bande ko bola na makambo tozali ko yebisa bino po été bateu mi to ezali na eloko té na kati nde ba ko comprendre té eloko ni tozali koloba. Mais oh bazali mayele bako comprendre pe toko blaki sabino ba image oyo eko laki sabino ete bomo na ete makambo tozali koloba ezali babiloko moko tozui yango na source ezali kaka ba proche ya ngwanda nde ba scorpion noir na biso bakendeki kozwa ba information même tango bomona ki ba ale barakuda akei ba mbongo nyonso ndenga zalaki même aza esika zalaki kovanda na ba inter ba nini. Donc ngwanda pesa ki mbongo pona mission na gaga ezalai kaka problème ke a s'approcher mwana mwasi wana. Alors bande kona ko ebisa bino siko eloko moko bomoni histoire o ezalaki ke o babandaki koloba ete o mwana mwasi wana abandaki ko réclamer ba bien ya musée ya wana eloko ebenda mindondo te bande ko bolanda histoire tozali ko fungolela bino sikoyo. Oyebi moto kende ki ko pesa eme kabila na ide po eta lo baete yonde ngo zali ono zali mwana ya muze talabo etalabo ngwanda pesa ki ide wana epa ya ale barakuda alobi kende ko yebi sa yeke a ngwanda kaka ndenga bota ka masolo bi kende ko yebi sa yeke papa na ye atika bambongo moko ya mingi tala kutu boye nani mokolo muza kufaki ba memaki kor na ye na Zimbabwe ba kendeki po basha ba mprete ba bimisa mbongo me mbongo mosu etikala na Zimbabwe Joseph Kabila moto kontrola kayango yango na ndenge zali wana yo siko yo yebisa eme Kabila ke bosala ba mikanda po nini ba banda ko reklame bo moni esika eme Kabila yaki ko fungo ba yaki ko fungo la ye esprit ema ye ko sutuka lobi a bo albi oui papa na otika ba mbongo ebele me moto zango profite na ba mbongo wana ezali nani ezali Joseph Kabila yango na ndenge ezali wana ngai ndenge nazali awa nazali pre na kopesa ba directive ndenge nini okosala mpo na boyeba ndenge nini tokobanda ba démarche na mpo na kobanda koreklame ba droit okobanda koreklame ba droit na me ezalaki complicité oyo babandaki koluka ndenge nini bakolikide eme Kabila wana mpo na ba raison moko ya kobima o ba bazalaki ba koyeba ndenge nini bakoka koposela Joseph Kabila makambo ke balobi te abomie mpona ba raison bo mais bolanda bandeko yo moto ozali kolanda fungola matoyi yoka après ale barakuda wana tango boyokaki moto aleye koyebisa bino alobi ete ate ndenge ezali wana ale barakuda ayaki koforce ye alobi ete bazwa likambo yango batya yango na niveau international na presse internationale po balobela yango ezalaki parce que idée ya ngwanda alobi ete lokola ezali likambo moko ya bongo soki tolobi tolandela yango ayebisi ale barakuda soki bozali kolandela yango kaka na ndenge ya sese ekosimba te alors ekozala malamu lokola so yebisi likambo mpe andimi yango bosala siko bapiblie yango na journal moko boye mpo ngwanda alingaki nde asala surprise ke eloko moko oyo ntango mosusu ekopesa Joseph Kabila kanda mpo ete Joseph Kabila aluka moye ndenge nini akobanda koatake
Aimé Kabila. Alors tango mwana mwasi oyo Aimé Kabila ba pesi e ba document wana po ba document no bino bozolo ba ezali Aimé Kabila te ezali ba document moko ke ngwanda muta prepare ba document wana oya comment ba makambo comment ba makambo donc na faveur ko ndire ke Aimé Kabila azali na ba droit na yedo asala neti ke Aimé Kabila muta komi me ba comment yango na bato ya pare ko na e pa ya ngwanda a komele ba mitanda ya lobion a komi na ba monta moko ezalaka soki na kota ba Zimbabwe ba makambo bele bele a komi a pesi na maboko ya mwana mwasi wana e na maboko ya Aimé Barracuda lobi bon yo kozala neti yo ndo zali propriétaire ya mikanda oyo ozali ko reclamer ba droit na yo auprès ya président Joseph Kabila po ete zali ba droit ya papa na yo ba obligé ba lobi ete ton luka presse po ete ton publier likambo oyo bandeko bolanda malamu makam tozali koloba lokola babenga kabiso bato ya maboma lokola balobaka biso tozali bato ya lokuta siko to kolakisa bino na biso na bango nani banani bazali bato ya lokuta mwana mobali yo Aimé Barracuda ayebisi na mwana mwasi yo Aimé Kabila lobi lokola ezali boye tobengisa presse to panza yango to bimisa yango po toloba likambo yango mais Aimé Kabila na lokola azalaki sage alobite omoni likambo oyo bino nde mutu bomemeli ngai yango bino nde mutu boyeli ngai yango mpe bopesi ngai sekre ezali neti sekre ya fami na ngai bino nde mutu boyekolakisa ngai yango alors ndenge ezali wana ngai nakoki mbala moko te nakende kaka na presse boye nabanda nayebisa mokili mobimba ke tala boye non ifo nanu ngai nakende nakota nakutana na bandeko na ngai nasolola na bango mpe nasolola na Joseph Kabila natuna ye nanu na makambo nyonso ameka mpe koexplike ngai bandeko Aimé Barracuda Aimé Barracuda na komandation ya ngwanda alingaki ete likambo wana ebima kaka na nivo ya presse po susi ya ngwanda ezalaki nde bongo po ete mpona ngwanda bandeko mona ete soki ebimaki na nivo ya presse ezalaki neti provokation oyo Joseph Kabila akokaki koreagir mbala moko po ete asala tango mosusu Aimé Kabila mabe bandeko bolanda histoire malamu tango Aimé Kabila akomaki koresiste alors ekomaki kosala ba discussion ngwanda sikoyo na Aimé Barracuda ebandaki kopesa neti mwa moto après sikoyo ngwanda lobi me petit sikoyo ndenge ezali wana namoni mission oyo ngai natindaki na pembeni ondire loko moko ezosalama te ondire yo ozokende kuna makambo mosusu me ngai natindaki yo misio nde po ete mwana mwasi wana ndenge naza koloba siko nalingi ke ye apiblie ba makambo wana monde mobimba eyeba ete azali koreclame ba droit na ye auprès ya mwana oyo nani Joseph Kabila epuis aparti ya wana biso tokoya koyeba lisusu kokotisa ye ba makambo mosusu po ete toyeba ndenge nini akopelisa moto mais Aimé Kabila azalaki sage bandeko aza koyebisa kaka nani Aimé Barracuda na no ifo kotemporize banini mais ekomaki sikoyo mwa mobulu Aimé Barracuda ntango amonaki sikoyo ke ngwanda akomi kosala neti mwa pression makasi ye moko sikoyo bandeko lokola balobi ete likambo bazali koprepare yango na ndenge ya mabe na ndenge ya molili na ndenge ya kindoki nzambe akonfondaka kaka bato ntango Aimé Barracuda atie Aimé Kabila pression po ete alingaki kaka likambo wana ifo ezalaka ke ebima na ndenge ya presse mais na ndenge ya presse international mais Aimé Kabila alobi te likambo oyo ilfo nanu tolandela yango na ndenge ya fami presse international tokotala yango na nsima lokola Aimé Barracuda azalaki presse na complicité ya ye na ngwanda aye kosala erreur akei mokolo mosusu po asenga audience po akutana na mama Sifa na Jeannette aluka esimba te abandaka meme koluka auprès ya baproche ya bato oyo bafrekantaka ou bien soit mama Sifa ou bien soit Jeannette po ete bandeko esimbaka te après eloko nini ekosala ntango ngwanda na bato mosusu baye komona ete likambo wana eza kowumela Aimé Barracuda ye moko aye kosala mokolo mosusu
akamati information na akei ko panza yango akei ko beta lisolo ya information na ndenge ni ke Janet Kabila azali ko reclamer ba droit na e banini abimisi yango na journal journal moko kanga na Congo na ko mekana na tuna ndeko oyo apesa ki biso ba information po ede apesi biso kombo ya journal ona temena ko tuna ye tanga bimisi information na me complicité za leka ba futi journaliste moko mbongo po ede ba koma information na ba komi information na le ba bimisi yango siko na niveau ya ya Kinshasa ka kuna le mbala moko pe bato apare ko tango ba jouer yango occasion pona bango le ba bandi ko publier yango ah mwana ya Joseph Kabila aza ko réclamer ba droit na ye auprès ya Joseph Babilo ko moko ya bongo nde siko yo tango Aimé Kabila aye ko tango nani tango journal wana e ko publier yango Aimé Kabila zala ki surpris e bagite mbala moko oh Joseph Kabila kamo ya lobi mendenge nini ba makambo ezali bo nde bayaki siko bayaki ko jo Aimé Kabila ba ke ko placer na kin mazier po ba questionner ba tuna mendenge nini information oyo bimisi ya makambo ke héritage ndenge nini bo siko yo Aimé Kabila nde esika kende ko bimisa vérité tango bimisi vérité bande ko bola ndamalam tango bimisi vérité lobi tala bo etala bo etala bo me na tango na Aimé Kabila ye bagite ke ngwanda nde za laki sima ya makambo ye za laiko mona kaka ale barakuda tango ye ko bimisa vérité wana esali ale barakuda ko banga amoni ete danger ale barakuda na ndenge baloba ko azwaki mwana na maboko ya Aimé ya sengaki permission lokuta bandeko tango esali bongo azui akei ayibi mwana dans l'autre temps Aimé Kabila azalaki na kin mazière akei ayibi mwana oya bango asali ba manevre kati si na na Congo Brazzaville azui avion azongi na poto aye akeko bomba ye quelque part bandeko bino moko bo sosola bino bo si bomona yo mwasi na mobali boboti mwana boza na problème te ya nini yo ko jwa mwana okay so ko jwa mwana okotika ki te mwasi aye ba ete mwana azali kameme na maboko na yo un jour mwasi ko ya kotala mwana me bo mituna akende ki ko bombisa mwana yango quelque part po na nini parce que yena mwasi bazaki na problème te akende ki ko bomba e po na nini wa ye baki tango sikoyo esali bongo azui mwana akimisi tango azongi kotoyo nde loko ke bayi kotala babi non ngwanda yeko ebisa bi ndenge likambo esali boye soki mwana mwasi oyo ayeko bimisa to tiki mikolebele soki mwana mwasi oyo ayeko bimisa mupepe ya ba makambo nyonso ndenge eleki ke azalaki influence na yo donc toza batu moko oyo ke tango bakobanda kolandela circuit ya makambo nyonso donc tokozala na danger nde eloko nini ngwanda eko sala bi eloko ekomi ana ke soki kaka une fois tozwi information ke ba libere ye donc azali moto ya ko likide bandeko bolanda malamu makambo tozali koloba bobengi biso lelo bato maboma bobengaka biso bato maboma na makambo ebele toloba mais tango ba vérité yaka kokomela biso kaka bino bato bokomelaka biso na privé bolobi ete makambo bolobaka ezaliaki ya solo mais makambo oyo mpe bobengi biso bato maboma un jour bokolongisa biso na oyo tozali koloba bandeko tango ye kosala ndenge wana mbala moko ngwanda azwa avion ayati akitelaka na Libreville tango akiti na Libreville atinda batu oyo bakenda ti na Congo Brazzaville mpo ngwanda ndenge azali wana azalaka na baelema na ye mosusu oyo baza na Congo Brazzaville bayebana oyo bazalaka bagarde rapproché na ye na bapeti na ye mosusu oyo bazalaki kaka kosala na baniveau ya banini ya basenery banini oyo ayebayeba bango bamosusu bazali batelenganaka telenganaka wana na Congo Brazzaville tango esali bongo ngwanda aorganiza opération na dardar donc ezalaki likamoko mpo tango balibere Aimé Kabila ngwanda asi aprendre ke balibere ye azali deja pa na ye na ndaku nde ngwanda abandaki kosala tu po ete
ba éliminer parce que ce qui batika qui aimé Kabila linga qui a dévoilé tout na makambo ndenge ale barakuda ayaki bandeko moto ko sabinote ale barakuda oyo na aimé Kabila batika la ko swana te batika la pe ko discuter te pour être ba lobe te mariage na bango et sila ki te ata ce qui bokei na mairie ce qui yangalie mais sika ba balanaki mokanda moko te ezako l'accident de Alain Barakuda kendeki pona koloba ete en tout cas séparation soit des corps ou bien séparation ya bango mibale ezala kité et loko et kimisaki Alain Barakuda tango kaka ba mona ke de tango bakangi na bakangi Aimé Kabila na tin mazière ngwanda ayeko timbela ke ndenge bakangi eboy azar capable ya ko dévoiler tout et ko pesa mobulu et ko tinda yete bakanga même Alain Barakuda. Alain Barakuda sage qu'il est nandenge ngwanda sa signala ya bi petit il faut oponyoka pote et komi risque poto yebite makambo ninyo ya koloba kuna mbala moko Alain Barakuda na le, na ainsi ya Aimé Kabila akeya zwa mwana na ayibaye ayiba mwana avoyager na nzela kuti ya Congo Brazzaville bandeko tango ye na ena poto akeko bomba ye quelque part po alinga kiteke Aimé Kabila aye baba trace sikani ni mwana azali po un jour akore ko récupérer tango esali bongo tango nani akimi ayikimi na mwana Aimé ko vanda vanda ki Aimé azali ki deja ko préparer ko se préparer pour luka ndenge nini ya kosala ba démarche pour ya ko luka Alain Barakuda na mwana ndena bata wana nyoso nde eloko pe bango bayaki kosala tu bayaki ko préparer kuna bango bande ko ba soldat wana tozo yebisa bino ba uta na Congo Brazzaville bakatisaka kote ya Kintsuka bakatisaka kote ya Kintsuka bandeko ba na air ba pesi biso ba soldat na bakatisaka vers ba 16h à 17h tango bakati si bayeti kota ozone ba vanda ki siko wana baza komela baza kozela lere pusana tango lere pusana penza bute ko makasi alende siko yo bale ba mata bake donc ba solda oyo ba boma Aimé Kabila bandeko ezali ba solda oyo ngwanda yemo kwa tinda ba uta na Congo Brazzaville ale Barakuda oyo makambo tozali koloba esika azali ayebi ba vérité mais un jour ako fungola monoko pe akoloba voilà bandeko na ba makambo yo nyoso oye bana mibali yo bango balobaki donc basali erreur parce que baza koloba ba makambo mosusu baza ko yeba teke ezali na ba fuite mosusu ese bimaki bimaki mais tango bango baza koloba makambo mosusu bango yeba teke bango miteka yango na bandeko tango ba makambo na nyoso tu elekaki nandenge tango bakei bande kuna website bine loko moko wa oyebi ngwanda le terminator azali moto oyo soki asali likambo ndeko po découvrir ke ezalaki ye il faut zala moto oyo ozalaki na kati ya circuit pe okoyeba bandeko na koyebi sabino eloko moko tala mwana mobali oyo ba makambo azali koloba na plateau ya television ya Tony Boni Tongomo azali koloba ete tango ba soldat na baye on dira azalaki alobi tango ba soldat baye esali ye kobanga alors akendeki ko se refugier wapi na salle de bain bon eloko nga na comprendre te bandeko ndenge na moni ba bomeli mama wana na ndenge kaka ba image balakisi seke lit ezalaki makasi bandeko ndenge lit wana ezalaki bandeko bolanda ba image wana bien ezali impossible ke mwana azala na kati na ndako wana mwana azalaki te mutu moko pete azalaki na kati ya ndako amwe ke loba bato oyo ba tango mosusu bien basi ba manipuler bango ndenge ngwanda zalaka koko tinda pe bato na terrain ba manipuler bato mosusu a famille po balo ba n'importe quoi ba kosa kosa po ngwanda zali technicien akoki kozala pe akeya manipuler bato ya famille
tindi bato ba manipuler bango balobi ba makambo mosusu pona ko boma ba piste mais bandeko ndenge de grande salamaki ata boni tongomo oyo nde moto azali koloba po ete ya zwa kita ya kotala kaka ba image pona ko banda mbala moko critiquer sans même azwa ta ya ko réfléchir ya ko poser ba question bandeko soki botali ba image wana ndenge de gars salamaki ezali impossible ke na balit oyo wana ndenge salamaki ndenge ba bomeli mwasi ke mwana azalaki wana lokuta pe loko etamwisi biso bandeko po mona ete baza koloba ba makambo ezali kaka ya lokuta parce que okomona moto wana kote mosusu alobi ete bana bazalaki wana na ba membre mosusu ya famille pe bazalaki wana na video alobi a confirmer yango mais ekomi na tango ya témoignage eloko ezali kokamwisa kaka mwana azali kotémoigner mais ba membre ya famille batémoigner te donc oloba ete mwana kaka moto amonaki événement ba membre ya famille bamonaki te bandeko il faut bozala mayele bososola bososola donc tango bango basalaki ba opération na bango ezala tango ngwanda yebi ete eme kabila akufi bato nyonso bamonaki yo bakendeki oyo bakei kofilme banini bato ezali kaka bato ya pareko nde motu ba tushaki droit de l'homme po basinele bango ko bango moko basali batindi bato ya droit de l'homme hey, bokende hey, bokende bofilme ba. Donc basali mpenza baorganize ba makambo nyonso bien ba image oyo bato ya pareko basi bazwa yango kala babomba yango lokola ndenge toyebisaka bino ete moto azelaka occasion ya un bon moment po exploser likambo na ye babandaki kozela un bon moment un bon moment yango eyekotombe na nini eyekotombe na makambo ya élection yango namoni ete balingaki bajouer carte na bango babimisa baimage wana mpo balakisa na bapeple etalabo me bandeko omoni makambo tozali koloba lelo verite nde ekokangola bato ebele mpe bato ebele bakoregrete tango bako comprendre ba vérité oyo toyebisi bino bandeko tozali koyebisa bino ya solo libala oyo ya Alain Barakuda ezalaki libala moko organize na ngwanda ye moko ngwanda nde moto asalaki ba makambo nyonso banini ata bato bomoni Alain Barakuda azwaki mwa bato mosusu oyo kaka bazalaki neti ba connaissance banini me bato mpenza ya famille oyo ndenge bato mosusu bobandeko omona eleki na ngai yaboye bandeko bakonaissance kaka oyo akina finance bango bambongo bakei kuna bakei kosa bandeko makambo tozoya koyebisa bino ezali vrai bapeple congolais bolamuka me mpona napema mwa moke papa Roger napesi yo maloba. Merci mingi mama Rosali mpona kopesa ngai maloba. Vraiment bandeko babolingo ezali pasi mingi mpe mawa komona ndenge nini bato mosusu bazali kosala bamakambo mpona kolinga koya kotalisa na mokili makambo mosusu. Bandeko babolingo toyebisaki bino ete verite ata bakundi yango na se ya mabele verite ezalaka toujours têtu. Un jour verite il fallait bima yango yo bomoni verite lelo ekomeli bino bandeko ba makambo nyonso to bayebisaki bino ata ba makambo ndenge balobaki o eme kabila aza koreklame badroit na ezali ba biloko moko bayaki prepare na ngwanda a partir ya mwana mobali oyo tellement batiaki mwana mwasi oyo na pression batia pression non basengi meme kutu presse internationale ya po balobela yango mwana mwasi na pazaki mayela alobi te ngai nako koloba likambo oboye te il faut nanu nakutana nanu na bamembre ya famille tosolola na bango nakutana nanu na ye moko président tosolola na ye po ete bino nde mutu yo nde mutu azoyebisa siko mwasi nani mobali na ye Alain Barakuda yo nde mutu oyelinga badocument oyo na barecherche oyo olobi osali mais ngai il faut nakutana na Joseph Kabila nasolola na ye mpo nayebisa ye bandeko nde place ekomaki benda bika nde place ekomaki benda bika tango azali kobomba badokima bandeko mpo mama rozali abosanaki koloba likambo oyo tango abandaki kosala koezite mobali aza kotia epression mais ifaut kende badokima oyo ifaut kende kolakisa yango bani tango mobali azalaki kosala pression ya makasi
mobali sikoyo ye moko akoma ki na idesa la tu akenda kutana na mama Sifa ou bien nani Jeannette pour que nous signaler bango po bango bazalaki na na donc problème na bango ezalaki boy likambone salama ou bien moi na mosho azwa risque côté Joseph Kabila bien Joseph Kabila aboma ye ndenge bango baba ndenge okanisela que ce qui akenda babiloko tomso Joseph Kabila okanga yo bien ko boma yo bien ko salema be mais le kola nzambe protéger likambone simbité bango moko baye ko préparer likambo yango ndende pe baye ko ya na kati ya liwa ndenge baye ko boma ye bango moko bandeko makila ya mwana mosho dozali ko bisabino ya solo ezali na maboko ya ngwanda. Nazoko ipsabino ba makambo ta msuba tu bakolobete. Azali ko loba boy pota ko msusu, azali pour Joseph Kabila. Non, azali pour Joseph Kabila. Oui, nazali pour Joseph Kabila na koko wanga na yango tena ngai nazali 100% moto ya PPRD, pe nazali ko soutenir président Joseph Kabila. Mais makambo tozali ko ipsabino ezali vérité. Ale barakuda oyo, mariage wana salaki. Ezalaki mariage moko oyo ezalaki Ngwanda muta aranja ki yango pe batinda ki yango na ndenge ya mbangu meme yena eme bazalaki prepare na likambo yango te mais na minute ndenge pe tozoko loba makambo ya Ngwanda po apometa ki na garçon oyo ale barakuda makambo mingi Ngwanda realize yango nanu te mais boko mona mukolo ezali boko yoka ale barakuda oyo akoloba wo ezali lokola alerte to pesi bino akoloba mwana mobali wa akoloba bandeko pe na koyebisa bino ndenge bomoni mwana mobali wa lobiede oh non alemba akuda tango bache eme Kabila na prison na Kinmazia ale akeko senga ye azui mwana akende na bandeko ezalaki faux. Tango bazui mwana mwasi oyo eme Kabila. Bache na kini mazia koba atandre ye. Ngwanda ye bisina ale barakuda lobi peti. Nenge salibo ye. Lokola bakangi deja mwana mwasi oza na kini mazia. Keba akoya koloba ba makambu. Soki alobi ba makambu. Bakoya kokanga yo. Soki bakangi yo. Okoki bakoyi ko tortire yo. Yo go sala tu. Ope sa chaîne ya circuit. Nde aibisa ke lobi il faut obima na Congo rapidement. Nde aleta ngwa ale barakuda tango yoka ki boye et cela ki ko banga akeyi a l'insu même ya aimé Kabila akamati akeyi azui mwana na ye. Aimé Kabila ye baki même te. Tango juta mwana na ye akamati katisi na ngambu ya Congo Brazzaville azwa avion aya. Nde ngwanda peka nga mtepesa ke idebi mwana wana ifaza na esika moko caché. Pour baluka yote baluka batraste men ndenge zali boye toza ko sala tout pour to éliminer d'urgence bandeko ba makambo yo naza ko yisa bino bandeko na bandi bato mosusu ba ko mona ba ko loba de mais bato ba makambo makambo ni baza ko loba problème ezate critiquer boloba mais boye ba ka été vérité o toza ko yisa bino un jour ezala ta mona mosho na se ya mabele sika zali un jour molimo na ye ko bima pe ko loba kaka na lokuto bino bokosa ki ko Joseph Kabila mtasala ki boy eh ndenge ku tasaki na tango babomie mama Sifa ye ki wana zango boti kande lokuta ba lokuta o yango no moni nzamba zako confondre bino soki bozala ki batu ya vérité même na ba election ko bolika ki bo mona ko elika ko zala kutu makambu kutu ya ko forcer lika ki zala te bolika bo mona bolika ki boleka yango mbala moko sans problème mais le club vous avez na makambo ya lokuta na makila ya batu wana pe zali kolela yango na bomoni ke banzela na bino zali kokangama bande ko ba bolingo na zali ko yebisa bino ete il faut boye ba yango Ngwanda aye baka yango amata kita un jour akosamba pona liwa ya mwana mwasi oyo akosamba pona organisation ya salaki pe akosamba ndenge ya recommande ke lobi ete na lingi ete mwana mwasi wana boboma ye penza na ndenge moko ke mokili koloba ete mwana mwasi oyo penza azwaki penza tortue bandeko
ezali pasi mingi pe mawa tozali ko yebisa bino bandeko tozali bato ya maboma te na banze ete botreta biso bato ya maboma mwa mingi me ekomaka na moma moko boyaka kozongisa biso na raison ba solda oyo ba boma kaye bazaki ba solda ya ex-phrase oyo ba utaka na Congo Brazzaville mwana mwasi pe alebara mwana mobali pe alebara kuda ayebi na ye yo zomona pe mwana mobali yango mutu pe ya makambuka bandeko tozongi sabino ya solo mwana mobali wana ayaka te na idepo mariage ya salaka ezalaka pa meme prévu likambo mariage nde ngwanda mdaki kokose boule bandeko alobinga na kosala tu boko bon omoni pe mwasi na mobali tango bozo vanda tango bozo vanda rapport sexuel mwasi ayeko tombe na zemi ozomona mais mwana mobali ezalaki prévu na makambo wana nyonso te na mutu na ye programme wana ezalaki te pointe ndenge zalaki na ye boule na ye zalaki kaka mpasi zalaka na ye mebongo pointe abanda deja kobendabenda ye mwa bambongo basukela ye kaka na nivo wana me bandeko pa bolingo moto akosa bino te ke Aimé Kabila nde mutapesaki Alain Barakuda mwana tout bon malobi bon zwa mwana kende na te ayibaki mwana nde koyiba ntango ngwanda ebisa bi peti ifo bima pointe situation ya terrain po mobulu lokola yaza na kini mazière soki atangi kombo na yo ntango bakoya kokanga yo nayebi ke torturo bango bakopesa yo okoki koya kobimisa circuit nde Alain Barakuda akendeki ayibi mwana ya Aimé akei na ye na France bakamati bake kobomba ye quelque part bandeko mwana oyo ayo moko oyo oboti na mwasi na yo okende kobomba ye mpo na nini mpo mama na ye azali mpo bayebaki babombaki ye nano na tanda nde mbala moko ngwanda alobi eza siko likambo moko soki abimi kaka ifo kaka kolikide nde bayaki kosala baplan na bango wana nde babomaki mwana mwasi oyo Aimé yango na omoni ete ntango liwa ya mwana mwasi wana esalami kaka bango moko mpe batindi message mbangumbangu na bato ya droit de l'homme ah babomi mo batindi bato ya droit de l'homme yango na bomoni ete na nani nani chebeya ntango basele bato ya droit de l'homme na chebeya na ndenge akendeki bandi bandeko eza babiloko moko apareko aorganizaki yango très bien yango na ntango bango bazwa bafilme bafilme wana basi bazwa yango kala me babomba pour bayebi ke ezalaki cope na bango mission na bango baparveni même kotinda koyebisa na chebeya te a meme na morko ifo ndenge ezali na bato ya droit de l'homme bakende bafilme me nani nani baimage oyo bazwa yango kala bazwa babomba babande kozela kaka un bon moment yango na bomoni ete na apareko ntango apareko ezwi nouvelle wana deja bango moko basalaki bakomi kopiblie na banini na bango Joseph Kabila abomi Aimé Kabila ababandi kokosa babandi kokosa me bayebaki teke verité ezokoya kaka malembe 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 lelo ekomi bandeko ba bolingo ezali mawa me tokosengana monsieur Boni Tongomo ifo kozalaka na un peu de retenue surtout ozalaka pe na respect na ba mort eloko osali elakisiti ke ozali na respect na ba mort eloko nini ezangaki kaka soki bato wana bayaki na plateau na yo bapesi témoignage na bango na maloba bolobi kaka baimage wana moyebi omona eza te poete etalabo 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 mais ozwi oprojecte yango epui toyebi ete baimage wana ntango boprojecte yango botika kokosa na ndimi teke na accord ya famille nde famille bandimaki ete bolakisa baimage ya boye bandeko na etat ya moto boye na bolumbu ozoyoka mpe etat soni te ndenge ezali ela mwasi kitoko mwasi kitoko bandeko ozoloba bamakambo ondire ozoyeba ta te bandeko émission mobimba bando bandaki kaka mwasi kitoko eza soni mingi soni soni bozali bamakambo mpo na kolakisa ete tosali boye mpo na campagne tokoresir bango deja bapeuple bamoni me bandeko bosali kutu nde erreur potala sikoyo verité na bino eye kobima eye koyebana biloko moko organize par nki par ngwanda me bandeko boyebaka ete makila ya mwana mwasi wana un jour ata na libumu ya ngwanda ekoloba ata na baporte ya bakongole moko na moko ekobanda molimo na ye ekobanda kobeta baporte mpo na koloba ete boyoka verité yango oyo me Alain Barakuda
mwana mobali oyo un jour akotelengana na vie na ye pe akomona clarté soki afungoli monoko alobi vérité te aye bisa ba kongole vérité tango aye na mwana pourquoi kende ko boma mwana po ete aimé kabila ebate pourquoi et puis tango jo ki mwana wana nani apesa ki ye accord a quitter Congo rapidement mwana mobali oyo il faut aye bisa ba kongole vérité parce que lobi vérité te nazali koloba yango soki makila ya mwana mwasi oyo aimé kabila ezali kaka makila oyo ke ba boma ki ye père pote na sa mabele un jour mwana mobali oyo sote a sali te ki na magambo toza koloba akolongola bilamba na nzela na poto pe akotelengana na kombo ya Alain Barakuda bato bako mwana ye kolongola bilamba pe akokoma fu ezala na Canada esika azali ezala azali wapi akolongola bilamba bandeko babolingo na banzi ete ezali pasi mingi pe mawa mais vérité kotika la kaka vérité ata bo critiquer ata bo lobi n'importe quoi boye bakaite vérité loko ezali vérité boko kanga yango te na mona kitango tosalaki message ya lobi bato bakomi kofinga koloba n'importe quoi ndeko okoki kofinga na yo ngai okoki kofinga na yo mama ozali olobi n'importe quoi mais vérité kotika la kaka vérité oyo ndenge ezalaka ete tozalaka komona soki topesi émission mosusu boye bato bakritike leki mikolo nsima bozalaka na raison makambo bolobaka mais vérité oyo esi ekomi mais ngwanda yebaka ete nzambe liso ya nzambe ezali likolo na ye mpe bokomona makambo oyo ekokomela ye aza kosala baventure na ye mpo na kolinga kosalir bakombo ya bato mais nzambe akokonfondre ye asi akonfondre ye deja na baélection mais akokonfondre ye lisusu ya mingi kala te mama Rosalie nazongiseli yo maloba merci mingi papa Roger mpo na kozongisela ngai maloba bandeko babolingo sikoyo na ntango oyo nakosenga na papa botamba kuna na régie atiela biso babilili bomona ndenge nini bakontradiction ezalaki na maloba ya moto azali koloba bamakambo azali koloba bandeko azali kolinga kokosa na bamakambo bango moko basi bayebi esika vérité ezalaki me azali kolinga koyebisa bato bamakambo mosusu bandeko tokosenga na bino bolanda ndenge nini moto azali koloba mpo na respect ya mort ya ndeko mwasi na kombo ya aimé oyo akufaki tokotikala jamais kotia ba image wana mpo na respect ya fami na ye mpe mwana na ye bana na ye tokoki jamais kolekisa yango me tokotiela bino kaka bolanda ndenge nini bato oyo bazalaki koloba na plateau ya Bonito Ngomo oyo ndenge balobaka ete Bonito Ngomo ntango ye azali kosala émission ebongaki azala attentif ntango aza kotala baimage ntango aza kotala baimage na moma wana ifale ayeba baimage ezali koleka akaptaka ba elema mpo ete bakestio ezala me mpo na ye azalaki kotala kaka nzoto ya mwasi yango wana omoni ete ntango baimage esili akomi koloba ete mwasi kitoko mwasi kitoko liloba kaka ya mwasi kitoko ezali kozonga kaka mpo omona ete azali mpenza posede tata oyo azali posede na moto akufi bandeko eloko na ye eza kotelema kokamwa bandeko papa botamba baimage s'il vous plaît Moi c'est payé, qui tourne. Nakango deka ozala osama mobala zaki wana. Merci Ming, c'est ça le malheur parce que. Na tango wana bazalaki justement séparé na mobali na ye aimé na Alain Barakuda oyo balobi Alain Mayemba donc Alain Barakuda oyo bandeko mingi bayebi bamusicien na biso bayembaki ye mingi avandaki na Canada mais na moment wana azalaki bazalaki séparé mpona ba raison justement ya désaccord oyo bango bazwaki sur possession ya badocument moko ema azalaki nango oyo ekomaki compromettant mpona pouvoir
millions. Ah, ni au Bazalay, non, donc, décision, détermination, Bazalay, Nango, et à vos salanini, et à vos documents, on a dit que le Bélan de Corboni. Bah, document, on a dit que le corrélaté, succession, il y a famille Mosello. Désiré Kabila. Parce qu'il n'a pas une des aînés, surtout dans Bassem Dazala qui est né. Donc, de par son père, qui était le feu Laurent Désiré, de par sa mère, qui était de la famille Maman Moulengue, là, où il y a Zaki Kombo. Donc, il y a un document, il y a un document, il y a un document, il y a un ordinateur, il y a un découvrir raison, puis il y a une torture, il y a ma bayonnette, il y a un document. Donc, avant, il y a un place, il y a un document. Voilà, tout ça pour passer à la histoire de Salanine à l'Oba. Donc voilà quoi. Mais est-ce que selon les analyses, ça, qui vous, les traces d'informations, elle est arrivée à dévoiler quelque chose? Bon, bah, même qui est bah, selon bah, on a réussi à la famille, on a solé là bas. Bah, je vois qu'il va importer qui va document mon sous sur ma computer. Bah, il va qu'il aille passer ma trace à ma bon. C'est l'homme enquête mise sur ça là qui est à la niveau à la Chine, place à Bando au Kinde parce que Bando ça va être une navette. Chine, il y a Europa, ou Autriche, Banini, en tout cas, place nous à Zalaki, Tilelo. Ma recherche, je sais, la main, pour nous, place Zali, à moins que famille par le baguette, vous en a surprise, mon corps, un jour, au niveau ça. Et ceux qui ont des bazar la mémoire, on a que même porte d'entrée, babi bende à nini à l'antivol, et ça au couille à Kokata. L'air baillé par la porte d'entrée, le temps basso forcé à entrer au groupe Moussousou et les gars qui n'a sima, la chambre où il y a Bano Lala. Alors, l'air sentir danger dans la chambre, il y a mon gars qui n'a qu'on aille, il y a se réfugier, c'est quoi la salle de bain. C'est là où on a eu beaucoup de sang. Voilà. Il y a se réfugier dans la salle de bain. Alors, le temps Moussousou, il y a si quoi la salle de bain, et bali déjà qu'on. Pour tirer dans quatre équipes dans la salle de bain, on a par Kotaki, les babanis sont torturés, d'abord que humiliés, ça c'est un fait, bah, humiliés qui est mingi, mais selon vraiment ma témoin, bah, parce que les membres de la famille, on a un peu de la salle de bain, on a un peu de la salle de bain, Donc il y a, des enfants qui ont vu, qui ont vu la scène. Ouais. Ça c'est grave. Surtout moi, on a un libosso à moi aussi. Tozala bato ya mayele nazali sikoko mituna boyo kan explication oyo tato ya uti ko pesa pwete nakanga na maloba na ye alobi ete mwana nde moto azalaki ko vivre ba makambo wana nyonso ndenge ye azali ko pesa ba explication nyonso ndenge tango basoda bayaki ba mosusu ba leki place ya sima pe tango bayeba akobanga esali ye akimi mbala moko na salle de bain akei kobatama bandeko bon mekana nuko yebisa biso oyete ba explication na ye ezali clarté kote mosusu alobi ete tango basoda bayaki ba bato ya membre de famille mosusu mpe bazalaki na kati ya ndako wana bavivaki mai sikoyo ekomi ete po ete bato batemoigne ekomi sikoyo mwana nde moto akomi kotemoigne ebongo bato mosusu bavivaki événement mpo na koyebisa bino bandeko ezali babiloko oyo ezali debute ya lokuta oyo kaka bazali kofabrike bazali kokosa bango moko ou bien bazali kopesa bango korelate bino bandeko bamakambo oyo elekaki rapport oyo bapesaki na ngwanda na basoldat na ye oyo ya ex-fazo ya Congo Brazzaville o ndenge makambo basalaki yango nde ntango mosusu tata oyo azali kofere elate bino me bino mpe bokoyeba eloko moko te ezali pasi mpe mawa me bolanda ndenge ye moko alobaki ete boyoki ndenge sikoyo alobi ete bamembre ya famille bazalaki mpe na kati ya ndako me boyoka sikoyo ke bokomona place ya témoignage ekomi ke mwana moto aza kopesa témoignage alors ke bamembre ya famille bazalaki bango bakoki kotémoigne me mwana azali kotémoigne epui nazali koyebisa bino bandeko sanke na kosa bino badega na ndenge salami bandeko mwana akoki kotelema wana te ndenge alobi oyo atelemaki wana aza komona makambo nyonso bandeko ezali babiloko azali koloba ya lokuta imagination oyo ezali ete babiloko ya lokuta bandeko ifo ozala kaka zoba mpo kwara na moto ya boye papa botamba to continue ba image s'il vous plaît. Une bana bazo sa lelo. Est-ce que ne peuvent pas même remarquer batumususo lelo qu'un jour
Alors, n'a pas gémissement, n'a pas cri, n'a pas. C'est possible qu'il y ait quelques traces selon les enfants. Est-ce que vous avez quitté en cause de la banane? Bon, banane personnellement, non, mais à travers leur tante, Oyo, Maïbi, déclaration à une des enfants, l'aîné, Maïbi, des gens qui n'attendent ou pas. L'aîné, la fille, d'ailleurs, Batumi a remarqué, moi, je suis moi, j'ai dit que je suis la Mingi. Elle a dit que je suis même dans la mariage, je vais présenter Mingi. Moi, je suis avoué qui n'a pas Monique, parce que la Monique n'a pas ça qui enquête. Avoué qui n'a pas Monique, et surtout, on a dit qu'on a vu sur Floribert Chebea qui a joué un grand rôle dans les locaux, que non, elle avait reconnu deux femmes. Parce que même Bissolaire a fait qu'il y avait deux femmes qui étaient là, au Yobazaï, Kosa Lanini. Alors, la petite, il aurait dit, dans le bien, la petite aurait dit, parce que ça, c'est les tantes qui nous rapportent, qu'elle aurait reconnu, elle avait reconnu, pardon, Maman Sifa, la Janet. Maman Sifa. Na Janet. Mais qui était là pour commanditer le maire. Commanditer ou bien supporter? Commanditer, superviser. Donc, achevé. Mais pourquoi les deux noms largement cités, Bazali Lulo, en relation à la famille et à l'actuel président, qui est aussi par document le fils de Kabila, et Bakoka Kokeneko Bouma, de Konabango propre et Kibango Bazali qui présente pour combiniter cette opération, qu'est-ce que cela veut dire? Bien, nous avons les sous-sous, quand on a un document, parce qu'il y a des vérités cachées. Nul n'ignore jusqu'à aujourd'hui qu'il y a des points d'obscurité, des ombres. Oyo, il y a des autres, au niveau de Moka. Oyo, par exemple, l'identité ou bien appartenance, il y a Joseph qui est le président de la famille, Nabango. Donc, il y a ceux qui ont un document, il y a ceux qui ont un document pour compromettre le bilan. Une vérité, par exemple, Maman Sifa qui s'est dit, Maman, il y a Joseph, il y a un inclus dans le cadre. Donc, le bilan, c'est aux yeux de tous. Comme on a vu et su à tous. Et là, il fallait alors s'assurer que nous sommes. Nazali, qu'on s'adresse à Monsieur Boni Tongomo. Monsieur Boni Tongomo, oyebi ba émission Boni yo sala na plateau na yo. Oyo boloba ete Mama Sifa azali mama ya Joseph Kabila te. Mais lelo na émission na bino bozali ko sala na bato na na plateau. Oyo bozali ko reconnaître ete Mama Sifa azali mama ya Janet na Kabila. Bon moni ndenge bozako bima bangoto bobo. Bon moni ndenge bozako bima ba bolole. Pona koyebisa bino bozali ba tintin. Ba makambo bolobaka. Boyeba gate tango bino bosalaka ba emission bobosa na gate ba archive ezali kotikala. Mais ndenge ezali wana. Boyeba kaete. Tosito tche bino kontre miri ya makwanza kala tende to konguruta bino. Poete bozoba eleki ya mingi. Bandeko, na kosenga na bino bolanda, ndenge nini bato yo bazali ko reconnaître lelo, Mama Sifa azali mama ya Janet na président Joseph Kabila. Kokamwa, ba image, s'il vous plaît, papa Butamba. Voilà, nyonso. Une vérité, par exemple, Mama Sifa qui se dit, mama ya, ya Joseph, azali pe inclus na kati. Donc, bilok wana nyonso ya aux yeux de tous. Aussi, comme on a vu et su à tous. Et là, il fallait alors s'assurer que nous allions. L'aîné, la Bible de Jonathan a compris ou pas? L'aîné, la fille, d'ailleurs, Batumi a remarqué, moi, je suis moi, j'ai dit que la Mingi. Elle a dit que moi, même dans la mariage, je vais présenter Mingi. Moi, je suis avoué qui, je suis Monique, parce que la Monique, c'est la qui enquête. Avoué qui, je Monique, et surtout, je suis sur Floribert Chebea, qui a joué un grand rôle dans les locaux, que non, elle avait reconnu deux femmes. Parce que même Bissolaire a fait qu'il y avait deux femmes qui étaient là, au Yobazaï, Kosa Lanini. Alors, la petite, il aurait dit,
dans le bien la petite aurait dit, parce que ça c'est les tantes qui nous rapportent, qu'elle aurait reconnu, elle avait reconnu, pardon, Maman Sifa na Janet. Maman Sifa na Janet. Qui était là pour commanditer le maire. Commanditer ou bien supporter? Commanditer, superviser. Donc, achever. Parce que revenons un peu quelque part, selon les récits de la famille toujours, Alain Barracuda, il y a Balanina aimé, il y a Balanina aimé, Alain Barracuda découvre que justement, ma document, on a beaucoup aimé, confidence familiale et à foyer. A proposé à moi, si je suis exploitant, on a presse internationale, moi, c'est à Boyaki. Moi, ça le bilan, ils allaient, bilan familial, il faut trouver de là, on en a la famille. Alors, lui s'est détourné, l'air à Moni Bongo, accueilli, dans la Mbouana Moussous. Et pas à Janet, et puis Maman Sifa, Lou, Joseph. Alors, à Kéko Yib, c'est bon, vraiment que non, voilà, bilan comme moi, ils allaient, qu'on les a très compromettants, voilà, Bouana Bongo. Pourquoi Alain le faisait? Parce que selon toujours la famille, Alain, Azala qui n'avait menace, il y a Interpol. Azala la menace, Interpol, pour un rôle, moi, assassinat, moi, on a Canada. Et puis, dans le rôle Moussousou semblerait, il y a un enlèvement ou bien prise d'otage, il y a Étienne Mundele, la France. Alors, Interpol a dit dans ma trace, là, alors il devait se réfugier quelque part. Il y a un refuge Nekuna. Alors, l'air à Lobi Bongo et Salamaki, il y a un refuge pour la première fois, si vous vous souvenez bien, Oyo, Monique a intervenu à la Kinmazière. Dans le moment où on a payé, Alain Barracuda a retiré Aimé Kabila, moi, on va boire à Salamaki dans 7 à 8 mois. Azoua Yohana, à Kenana et Téma, Koufaka, Téla, mon assoumanade, moi, n'a pas eu bon bambana, la France, la côte à Lyon, ma trace n'a eu mon ami. Mais après la mort. Bandeko Babolingo, na bandi siko yobo comprendre histoire, to, composition, yaba ma solo na bango, oye ba salaka, oye tindaka bango, ba koma, opea, moi, na moi si yona aimé, oye portagi kombo ya aimé Kabila. Bino moko bo moni, pe bo yoki, na matoi na bino. Ndenge nini moto, oyo tango makambo azali koloba, bandeko, makambo azali koloba, ayoki yango epa ya famite, ezali kanga ba makambo yo bato ya, ya ngwanda, ya pareko, oyo ba mku, oyo ngwanda montaki, yango ndaza koyebisa bino, eko kiko zala pe moto, oyo, Aye banina, Alain Barracuda ana malamu, Alain Barracuda a relate bango histoire ya masolo yango oyo biso tozali kobete la bino. Yango na bango baye kosala neti on dirait que masolo oyo bazwa ki auprès de ya famille. Me bandeko, vérité ekotika la kaka vérité. Ata bazali koboya un jour bako sanza yango ata ya kosanza. Oye moto ya lobi boye liboso ya plateau. Ezali deja verite oyo nzamba bimisi na monoko na bango. Mengwanda salaire na ye ezali. Makila ya mwana mwa siwana matakita. Ata bino bato bozali koloba leloke. Ah bozali koloba ezali ngwanda te ezali bo. Me likambote probleme ezali te. Me boye baka ete. Verite ekotika la kaka verite. Me likambo oyo. Bato bele bako fungo la monoko. Tango, bako mona, verite kwe likolo ya mesa. Mengwanda ye baka ete, makila ya mona mwasi wana. Eko landa ye, ezala ye, ezala libota na ye, ezala generation na ye. Mawa mingi. Lika mwoboko selinga mama, koko samba ye, koko futa ye. Balu kaka moto ya mwana moto boyete. Bolingi ninye Lika mwoboko selinga mama Koko samba e Koko futa e Balu kaka moto ya mwana moto boyete Bolingi ninye Lika mwoboko selinga mama Koko samba e Koko futa e Balu kaka moto ya mwana moto boyete Bolingi ninye Lika mwoboko selinga mama
Koko sambae, koko futae. Balu kaka moto ya mwana moto boyete. Bolingi ninye. Bandeko babolingo na banzete bino moko boyitiko landa pe boyitiko mona ndenge nini esika lokuta ya bato oyo ndenge zali ndenge nini bazali kotata bana pe kolobaloba me bandeko babolingo na banzete verite yo tuyitisili koyebisa bino ezali nde yangwana me bototika sikoyo tango na tango ndenge balobaka lese le temps au temps nde boko mona boko yeba ndenge nini esika makambo biso de utile koyebi sabino kezali eloko moko ezali ki organiser na ngwanda mais pona ko batela personnalité tobo moto ya moto oyo pesa ki biso ba fuite d'information oyo toko ki kotanga kombo na yete mais boye baka yete bandeko ba bolingo oyo komi moma oyo vérité e kweli kolo ya mesa ndeko olinga olinga te vérité ata osali nyonso yebaka yete vérité Eko vuzuna bisika nyoso to yo cheki yango pona kokunda po ete bato bamona verite verite ya makambo oyo ata makila ya mwana mwasi oyo eme kabila Eko loba un jour ezala ba arme oyo ba itilizaki pona torture na ye un jour ata yango eko loba Mais bandeko ba bolingo na koyebisa bino torture wana model ndenge elekaki na makambo nyonso tu ndenge elekaki ndeko na koyebisa bino ya solo mwana azalaki na kati na ndaku te soki ndeko mobali alobi ete mwana azalaki na kati ya ndaku akosi po ete situation ndenge tomoni ndenge ba image na ndenge ba mouvement yalaki seke bitumbe ezalaki ya makasi alitaki makasi na bato wana Mais ezali teke ndenge balobi ete mwana azalaki na kati ya ndako jamais jamais kaka bango moko mwana azalaki wana kaka bango moko batu pe ya fami bazalaki ti bakomi kokosa ete mwana ngo tango atali ya monde ya mona kinani Janet na maman pona nini balokuta ya boye pona nini balokuta ya boye ezali mawa pe pasi yango na bokotika la kaka bato ya pasi na poto me nzambe Ako banda ko revele bino, ako banda ko revele na mokili. Makambo bozali ko sala, pe eko kute bino un jour cher. Bandeko babolingo, oyo tozalaki na yango yango wana bozala kanga bisika bozali. Na sima ba ngande toko talisa bino basango to bombeli bino. Ya Radio Zumel 1000, merci. Bandeko babolingo na bandi bujiko landa. Emisyon la biso, oyo tosine ki ko likisa yango. Pwete mweba, basango nini oyo bino mwende ko zela. Na bandi te moto na moto. Kotire leso na ye na oyo isiliko no mama na esika oyo Yango ete tosengi na bino ete buboto ezala na bino na bafami esika bozwani Na banzi ete mbala esima biso buka jumel bin kokoza na tepo na kopesa bino msusu Basango oyo esengeli po na bino Tosigi wana po na lelo, merci mingi www.zumelmin.com Ezali wana po na bino Na banzi ete, boko zala besite, sima ya bangunga, ne boye